baku bana balunda basalunga makelelo nsendo mokongo wa sei mwane mwanda velela amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu, totangi makomi mosantu na mokanda ya Yoane na chapitre 5 verset 1 à 9, topumbwaki na verset 14. Na mokuse toyei kuna ete likambo ya mai na ntango Bayuda kuna bazalaki mpe na mai ezobikisa bato, babengi nkombo Betasaida. Mai wana ebandi kobikisa bato. Mai wana ezalaki ndenge nini? Evandaki kimia, kasi ya moto akiti na mai wana, ange ya likolo akoya aningisi mai. Ntango ange aningisi mai, mai ezali neti kobeba, echange couleur, nde moto ya liboso okiti na mai wana ye nde akobika. Mai wana Betasaida na Bayuda kuna. Nde esika totangi awa ezalaki na moto moko. Bayuda babongisaki esika mpona kotia bato malade. Basalaki banzete mitano, donc 5 colonnes, batie bitoko bisika wana mpo bato malade to baye. Eza neti hôpital, mais hôpital te, neti hangar mo babongisaki mpona bato malade. Soki oye wana ovandi, soki ange aye na butu aningisi mai, moto liboso akita na mai wana azwi lobiko. Ozonda ngai ye nde sika boye ezala mpasi yango eza ya ndenge nini? Soki oye kaka matala mwa esika wana babongisaki wana, vanda vanda kaka. Soki ange aningisi mai, ale okiti na mai obiki. Meme ezali na mpasi yango ya ndenge nini, soki eza miso, soki nini, soki okiti kaka na mai wana obiki, kasi condition moto kaka be moko kaka. Nde mokolo mosusu Nkolo aza koleka bisika wana, akuti tata moko abeli maladi mbula 83, 38 ya pasi. Nkolo aza koleka, amoni ye, atuni ye, abi tata, oza na mposa kobika te? Abi ah, mokonzi na ngai, naboya ndenge nini? Ntango nabongami mpo nakita na mai, oyo aza na pasi ya moke aweli kokita na mai, ngai mwana kita na mai ezali te, kasi posa ngai eli te nabikisama. Abi ah, kondima nde moto abikisi yo, kamata litoko na yo okende, okende. Mai ya Bayuda Betasaida mpona kosunga bato, kobikisa bato bokono nyonso, kasi condition ya moto akita na mai wana kuna, ange ya likolo akoya, soki mpe ngonga nini toyebi te, aye aningisi mai, mai ebebi, aleboki liboso okita na mai wana abiki kaka be moto moko kaka, lobi lisusu, lobi lisusu, bongo na bongo. Sika nsima Nkolo ntango aza kotambola akoti na ndako ya Nzambe, akuti ko tata wana abikisaki wana, atali ye miso na ekutani na Nkolo Yesu, biso eke tata, lokola osili kobika na pasi na yo, sala lisusu lisumu te. Sosala lisusu lisumu lisusu, pasi ekoyela yo oyo liboso kutu mwa malamu. Maloba ya Nkolo na verset 14 ke tata, lokola osili kobika na pasi na yo, kosala lisusu lisumu te. Soko osali lisusu lisumu, pasi oyo ekoyela yo oyo liboso mwa malamu. Moko totangi awa na lokoti yango te, nazolo mokanda Tata Nzambe. Biso nyonso tokotambola wana nyonso kaka be na mokanda Tata Nzambe. Yo nde fongola matoi, sala mpe motema osimba makambo wana. Bayuda bazalaki na mai na bango, mai ya mapamboli, babengi yango Betasaida. Wana sika boye, mpo moto akota na mai wana, ange ya likolo akoya aningisi mai, mai mabebi, moto moko akiti na mai kuna azwi lobiko. Bato mibale te, misato te, meka moto moko kaka. Lelo boye soki otali kote pa boye, tozomona biso nyonso awa oyo mai to mai te, zela yango baningisi koningisa bongo to bongo te. Alors mai ya Bayuda kuna, mpo moto abikisa, mpo ange ya likolo aya aningisa yango, ntango mai ebebi nde moto moko akiti kuna abiki. Kasi oyo ya biso toyebaka ngonga te, ange ayaka ngonga nini mpona koningisa mai yango, mai yango oyo ya tongo, oyo ya poko, ange yango aningisa mai yango ngonga nini. Bayuda kuna soki ange aningisi mai, moto kaka moto moko, kasi ya biso tokobitala mai tozali tokobi wana baleki. Wana baleki moni avantage bango kuna moto moko kaka. Kasi biso awa na biso awa na mai tosali tobi tozala verset 14 maloba ya Nkolo Yesu, lokola osili kobika na pasi na yo, sala lisusu lisumu te. Soki osali lisumu lisusu, pasi ekoyela yo oyo ya liboso na malamu. Biso mpe lokola toye na Nkamba awa, mai ya Nkamba awa ebikisi bokono nyonso. Babotaka te baboti, babalaka te babali, bamonaka te bamoni, bibembe eza kosekwa, bokono nyonso mai oyo esilisi yango. Kasi reference na yo, reference na ngai na verset 14, lokola osili kobika na pasi na yo, sala so lisumu te. Mateyi to mateyi te? Mateyi yango wana. Owuti mosika, oyi na mboka ya nza ya Nzambe. Nzambe amoni yo, otubeli, ah papa Simon Kimbangu, Nzambe na ngai, nayeba na ngai te, nafingaka, natongaka, nabomaka, nasalaka boye na boye na boye. Alimbisa masumu na yo. Kende kosokola, oyi na mai osokoli. Tango kozonga après, soki ozongi sala masumu mosusu, faute ya papa, so pasi na ezongi lisusu, faute ya papa, faute ya nani? Tokomi ba témoin oculaire. Donc mai oyo tomoni awa, mai babengi yango mai ya nsima. Nsima elingi koloba nini? Donc kopekisa. Tolandi eh? Donc soki mai ya nsima, donc kope kopekisa. Kopekisa nini? Kopekisa malade, kopekisa bitumba, kopekisa makambo nyonso. Mai ya nsima, donc pekisa, apekisi bitumba, pekisa eloko boye, donc kopekisa ntina ya nsima wana. Mai ya nsima, donc nsima, nsima simvita, nsima kitantu, simba nsima, donc kopekisa. Mama ozolanda eh? Donc nsima biloko, donc kopekisa, kopekisa bitumba, kopekisa koswana, kopekisa makambo nyonso, kopekisa. Sima ya pa n sima kwa. Tolandi eh? Alors mai oyo, mai oyo eza na basource boni? Mibale. Source boni? Mibale. Source ya liboso, soki okei maboye, emati ti nzela ya Weno, mai yango eza couleur kaka ya boye. Source ya mibale ekendaki tout droit boye. Ntango totumbaki brique, tomonaki mai, mai tozwa wana, mai mosusu yango wana, wana eza mai ya pembe. Ntango ekomi bisika osali boni, esa esangani. Tolandi eh? Mai oyo ebikisi bato modele na modele, na bamindele na bato mwindu, bapays étranger bayaka bisika awa, babika na mai oyo. Tolandi eh? Maloba fuma mbanza Nkolo Yesu ke mai oyo, atako omoni salete likolo ya mai wana, kobanga te, sokola na yo. Kasi eloko moko kaka nde kobikisa, nde kondi kondima. Ata pasi yango modele nini, bondela liboso, kita na mai abo pia kondima na yo. Mama Edi Vakaro bayaki awa na bamama na biso ya Afki, mpo batindaki ye batie na mai mpo ya sokola. Mama Edi Vakaro azalaki mondele. Mama wana ayaki na nzela na mama Afki, nzela moko. Mama Edi Vakaro aye awa na, baye na mbanza epai ya papa. Papa atindaki ye aya kosokola na mai ya nsima. Ayaki na mama Afki. Tozolanda eh? Ntango mama nakomi na mai ya nsima, akiti na mai, mama wana abungi. Mama asali boni? Abu nata mai, abungi. Ntango adindi na mai maboye, mama wana abungi. Bato bamemaki ye babangi, mondele ya bato, mondele ya bato. Basali bakiti na mai, basali makasi, baki bakangi na lokolo, ale babimisi ye. Ntango babimisi mama wana, atomboki. Asaki nini? Abiki, mpo na nini bobimisi ngai? Boyebi te namoni ville moko, monde bobima ville bongo ezali te. Mama Edi Vakaro ete namoni ville moko na se ya mai kuna, donc eza kutu Etats-Unis, kutu eza kutu bongo te, nayebi te. Nga nazomona kaka mai kaka wana, bambisi likolo nango wana. Nani namoni ville awa? Nani namoni ville awa? Miso ekeseni. Tolandi eh? Donc mai oyo esilisi donc elemani bokono moko te. Ebima mama Dina ebiki na mai ya nka elembani bokono te. Mai oyo bokono nyonso esungaka yango. Tolandi eh? Mai ya nsima eh, bongo te. Yo mama outi kosokola mai ya tunungu kuna, oye awa na mai ya nsima awa, soki robe na yo ya molai ezala transparence, transparence te robe na yo, oye awa na liboso na place place bosalaka wana, obondeli nano. Ngai tata, pilote na ngai ya molai eleka genou, tata ti esoki ata bisiko awa, avandi na mai awa na mbeto chambre, chambre batata yango ya chambre awa, ofukami na chambre kuna, osenga nyonso nango posa senga. Ntango osengi, nasalaka boye, nasalaka boye, Nzambe na ngai, limbisa nga. Ntango osengi bongo esili, ale oye siko male na limemia boye, oza na maboko na ngai eh? Na limemia oye awa malembe, okiti baescalier, okiti na mwa liboso kote kuna. Ntango okiti na mai, okomi na tie boye, kosambela soko te po osambela kuna ekoki deja. Okangi kaka boko vraimen boye, okiti na mai mbala liboso, okiti, omati, okiti, omati, okiti, omati, abo Yeah. Baluka malembe na limeme nyonso, koloba te, na limeme nyonso alozonga ti awa. Ozwi sikoyo bilamba, sikoyo olati oyo osokoli wana, eza ya mai wana, place place ya bisika wana, okamoli mai wana ezo ekele liba libanda, esili na limeme nyonso, ale oke kozonga. Tolandi eh? Mai ya nsima oyo, question eyaka mingi na bateya bautaka mosika: mai oyo basangisaka yango na mai mosusu te? Je reprends encore: mai ya nsima basangisaka yango na mai mosusu te. Soki esili, esi esili. Mai ya nsima soki esili, esali boni? Esi esili. Bato ya intérêt balobaka mingi, balobaka nini? Ah papa, bongo soki biso bato mosika, soki mai etikali moke, soki nazwi mai ya mbula to mai ya source, nasangisi, mabe ezali mabe. Toyokani e? Mai ya nsima ezali mai ya si ya nsima. Papa Simoki maki ngani, ntango asaka mobembo na ye, soki mpe Kinshasa, soki mpe wapi, amemaka baciterne ya mai ya nsima. Soki esili, atindaka motu ke zonga na Nkamba, ke kozwa mai. Tolandi e? Ntango bokozonga, boteya baninga mingi. Ah, mai etikali moke, nazwa mai nasangisa, eza kaka ndenge moko. Eh, to mai ya nsima epambola mai wana oyo koya wana, ezali bongo te. Oyo ezali mai ya si ya nsima. Soki esili, yo yo nganga Nzambe, so moto malade ye, pesa libondeli abuo bien. Ce n'est pas que mai esili, nazwa mai ya pona place nanga nasangisa, bongo te. Mpasi moko kangani kangani, mai esalaka nde yango oyo esalelaka nama tomonaka ye chaque temps tokotandaka Nzambe na mai na ye, basangisaka te. Mai oyo basangisaka yango te. Tolandi e? So basalaka te kuna, eza nde erreur nde nasisa nano. Mai soki esili, esali boni? Esi esili. Mai ya nsima oyo, na mbula moko, bato moko ya nzingazinga awa bazalaki na makambo ya bakosaka makambo ya kindoki na famille, bakimbangisi te, bato misioni baye na nkampi papa Mambanza. Bato bato alobi: "Papa, biso tozokufela mingi, moto asala makambo azoyebana te, biso tobikolaka te." Baloba papa Mambanza oyebi likambo, aloba moto osa wangani: "O papa, ngai te, o ngai te, o ngai te." Nde boye likambo te. Mama asali boni? Abo abondeli, abonde, esili, ale bokela mai, bosokola. Ataki moto moko te, bango mpe moto mpe andimi mpe azali mpe te, bawanga na bango ke ngai te, opesi o ngai mpe te, o ngai mpe, ngai mpe te, likambo te. Abondeli, bokenda mai, baye na mai, basokoli. Oyo adindi, pas de problème. Mais oyo asalaka makambo wana, ntango akiti na mai, boba libela. Luka moto na mai, sa mai eza mosindo te, eza mosindo te. Mai esuka na mai te awa, kana banza mai oyo eza mosindo te, mais moto abungi. Luka moto, luka moto na mai titititi. Sake papa Bambanza: "Papa, mwana moko abungi kuna, moto moko abungi na mai." Papa Silva, bokota kuna. Se baluki tititi, moto amonani, ebembe. Mai oyo donc bandakisa eza mingi mpona totala, tenir compte ya temps. Do mai oyo mingi bakoki na mai oyo na ntango ya kala. So otala misala mabe, okoti na mai oyo, odindi ma boba, okiti na mai, otombwami, opoli te. Mai ka moko oyo bato kala bayebi oza na problème na na nzoto na yo, oza moto misala mabe, ofukami awa na se awa, obondeli, oye na mai mabodi oyo mai mai to mai te, mais moto atie mabo, atie mabo, akiti na mai, atomwami, apoli te, ata litanga ya mai te. Okotambala mibale bala boso okiti, opoli te, osoko mbala mibale mai kaka moko oyo. Oza moto misala mabe, ozwi bidon, ofungoli bouchon, olinisi, ezokota ma toko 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 toko, tout etondi, otonga vraiment boye bidon pamba, mais bidon eya sika, etomboka te. Oh, mais ndenge nini boye? Ka yo moko kaka susu, ozongi susu, toko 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 toko, etondi, tomona vraiment boye pamba, ozonga ba misato mai oyo. Ngai namonaki na ngai te mingi adini na mai abongo na makaku. Mutu adini na mai, adini na mai, adini na mai boye, akomi na nzete kodaka kwa kwa kwa. Eh, mais mutu akomi makaku, mai ka moko oyo. Donc molimo wana mpalaki yango nde papa, papa, eh, papa ndenge nango ntima abi papa tika na lembisa na motema nano na totongi te. Même même bafliki basali basali boye kala, ezalaki yango boye te. Biso komona bakaro ezalaki boye te, bafliki même pas inane kutu na totongi te. So bandi vraiment boye, moto atoka mai bilo ezala pamba, moto akota mai apola te, bato bakokima. Tana totongi te, bakolembisa moke motema. Naza na mai oyo na biso bato mabe na bato malamu, olodini na mai, opoli, mais tota sikoyo tozokende mai ka moko oyo esali makamwisi. Mais mama Olive, mama Olive Lembe na 2006 ayaki na Nkamba awa, ayaki kotoka mai bisiko awa. Bafoto ezali kutu, bafoto ezali. Mama Olive. Donc mai oyo tembe te, eleki bakisi nyonso ya mokili mobimba, mai ka moko oyo. Na ntango ya kala, 1921, ntango place moko akangamaki mondele, akoti awa, sécurité na mai oyo, mai oyo sécurité makasi, koniata lokolo na Nkamba te pendant 40 ans. Moto aleka te, akɔta mpe te 40 ans. Mai oyo komeka te, soki omeki boloko awa te na Mbanza Ngungu. Mondele bate oye mai ka moko oyo, Nkamba ka moko, kotia lokolo te, kotia so bayoka ozoleka manata mai na Nkamba, bakangi yo na Mbanza Ngungu. Mai ya nsima so bakute ko Mbanza Ngungu awa na Mbanza Ngungu. Alors papa Simoki Mbangu akende na Katanga, totikala Mamwilu pote Mamwilu asalisa bato na mai oyo. Jene basalaki mona banzete, banzete oyo ezalaki ebele, banzete oyo ale mona babiloko ya mike mike, baliko baniti kaka ba insecte, bali kotia makelele na magododo na pembeni awa. Soda asali garde, soda asala garde, azokinga moto aye awa te na butu. Mais Mamwilo azwi bato maladi, aye bango bisiko awa. Soda, soda aza bisiko wana, ayotala, mais soda pongi moko non jamais vu. Moto mpasi aye awa, asokoli mpe azongi. Soda aza bisiko wana po ti bato tu basokoli, mai esili, bakei sima. Soda alamuki, bate oye wana kokamwa te. Tala mayele tata Nzambe. Soda asala garde, mais Mamwilo ayemi bato baye na bato malade, baye bauti bisika na bisika, baye pa Mamwilo, asalisi bango bon, bokenda mai. Bato baye na mai, tata wana soda ye moko bangi wana soda, mais azomona te, pongi ya makasi. Moto aye na mai, asokoli, mai ya esili, mpe akei na ye. Mpe bate oye maloba sikoyo mama Alphonsine oyo, bato batémoin makambo oyo nde bayebisaki biso oyo tokomaki, nakomaki mwa ndambo mingi, nalobi déjà nakotanga kotanga kaka po tokoya ntango. Ça va, ezali boye: esika oyo tokomi babengi yango mai ya nsima. Tomoni yango evandi kimia, kasi ntango ya kala to na 1921, ntango bakangaki papa Simon Kimbangu, mai oyo ezalaki kotia makelele mingi. Ozolanda eh? Etia makelele mingi mpe banzete ezalaki koningana makasi, banzete yango ya koningana makasi, moyens basoda bayeba ete kuna na mai bato bazali kosokola kuna ezali te. Wana alobi déjà mai oyo, mpo na kosokola yango esengeli kozwa ndingisa ya papa ye moko. Koya obila te avant eya awa, papa tindai na mai, koya na sentiment te. Mai ka moko oyo, na mbula mbala moko soki Bokobima nde papa akoyebisa bino ete bokende kosokola. Biso biso bafandi na Nkamba nde mpo na bino pale pas de problème. Ntango ye oye kosokola na kati kati mpe soso nyonso etungisi okoya kosokola. Biso bafandi na Nkamba bongo te. Neti ngai nasokola nasokolaki le 1er janvier na lelo nasokolaka so mai oyo te. Pesa mai ya mapamboli. Mais ce n'est pas que na tongo na pokwa bikomi lokola neti kaka mai noko sokolaka. Eh, ezali kisi ya makasi. Tolandi hein? Biso mal fonctionner wana. Biso wuta tosokolaki le 1er janvier, le 1er janvier pardon, kino lelo yo soko tobimaka te mbele naino tosokoli lisusu te. Biso tomona bato mibale bakufa na mai oyo. Tata Simon Kimbangu tango awutaka na Lubumbashi, nzoto na ye eboyaki kokita na se. Kino Papa Diangenda abondelaka tata na ye na koloba ete, Tata, tata, naino tobandi kotonga lingomba te. Kobanda, kobanda boye te. Soki obandeli boye, tokokoka kotonga lingomba te. Tango Papa Simon, Papa Simon Kimbangu, nzoto na ye ekiti, mai ya sima epeki, epekisami na mwasi oyo azali na periode ya mabe as, asokola na mai ya sima. Wana toyebi eh? Donc mama yo moko na bomoto na ye na bomama na yo obiki naza malamu te komeka te kasi bakembanga eseleka bapasi bateti azonga lelo na mboka na ye bongo akota na mai te akotika na mai ka bongo nasokola te ngai nazozonga akoti na mai omibebisi yo moko na libota na mobimba oza malamu te kosokola te sala kondima nzambe azo komona faute na yo te bongo to bongo te soki biki ngai nazo kozonga kami yango wana nasokola mai te nakende kaka bongo kosala nini très dangereux mai ya nsima ezali mai ya kosakana te to kosokola pamba pamba te kosokola ela, kosokola elandaka circonstance papa Diangenda Kuntima asukisaki mai mba eh, asukolaki mai mbala libwa 9 fois ezalaki na ntina nzambe papa papa Diangenda Kuntima akita mai 9 fois akiti amati akiti 9 fois batangi ma 9 fois donc ye moko yebi ntina likambo wana tolandi eh biso bato bala boni bala misa misato okiti omati okiti omati okiti omati abuho pia pas plus de 3 3 facilement mpona biso bato mai oyo es, esalisi bokono ya ndenge na ndenge nalobi yango deja exemple bato ya, bato ya maboma bato batambolaka te Bibembe bisekwaki. Epekisami na moto abebisa mai ya sima. Ezalaki mokolo moko, papa surveillant moko akendaki kobebisa pembeni ya mai ya sima. Kasi maloba ya papa ete, Mai oyo, oyo abebisi yango alakeli mabe. C'est pour cela tant tokendaka nzela oyo ma boye soki nzoto esali yo kotya pembeni akotopa boye te donc na ngambo kuna mpo nini ntango obebisi mai ntango obebisi na pembeni ntango mai ya mbula ekoya alami yango nio nyonso epekisami eza na bamama eza na batata soki ndeko nazokende na nzela oyo ya kokata ya nzela ya weno ake pembeni mama tika kende na ngambo kuna tolandi ye oyo azali Mai ya sima ezala moto abebisi yango oyo azali oyo azali kosokola kobanga te sokola na yo kaka wana alobi deja na ntango ozali kosokola na mai ya sima kokanga miso te kasi fongola miso Mayi yango emonanaka couleur ya mabe na likolo kasi na se ezali ndenge mosusu. Yokani eh? To maloba oyo na resumaki bato ndenge bisaka biso. Batata ba mama tosala attention. Mai oyo kosokola bisokola te. Batata mingi tozali awa, mai na komelaka awuti mosika, amelaka mai ya pompe te, mai ya nkamba kaka. Bongo to bongo te? Po azwa mapamboli plus plus, ekota tina mitina tina mwana epine, ekota vraiment bien tina kati kuna. Donc atamboli posa mai ya pompe te, oyo te, mai ya nsima. Mpo nini nayebi biso mbula koyeda nkamba te? Ezali bongo te, kozanga koyeba. Tolandi eh? Na ntango sika boyo ekoma siko mai na yo, posa mai, mai ya nsima, posa mai, mai ya nsima, mokolo kobela bakende pa papa, po papa pesa pesa combien de bidon po obika. Oh. Mais ekoma siko kire na yo, ntongo mai ya nsima, poko mai, mokolo kobela babidon boni, bafi boni, bafi eh? Kozanga koyeba. Nzambe alimbisa biso kozanga koyeba. Yokani eh? Mingi mpe susu kola loso na ye, mai ya nsima, loso mpo efatisa mapamboli, loso loso mapamboli, pondu na ye alambi, mai mosusu te, mai ya nsima, ezo mapamboli. Kozanga koyeba. Tolandi eh? Totika makambo wana. Soki mpe ndeko mpe asala makambo ndenge wana mpe yebisaki papa, tika, bateyaki biso, ezali bongo te. Ya mai ya mapamboli. Tolandi eh? Oki posa mai, zwa mai ya pompe, mela abo ya posa. Soki nini, zwa mai ya pompe, mela. Mais soki obeli na ndako, soki moto otungisi yo, mwa moke kaka, mwa busho kaka, omela abo ekokende o kope mobimba. Mokolo kobela, fo baluka bafi po obika. Tokani eh? Mpona bisiko awa, so batuni bino kuna bozwaki likambo nini kote kuna na mai ya nsima kuna, tobe ete touti komona mai ya si ya nsima ndenge mona na bayu bayuda kasi bayuda kuna, so moto azwi mpasi kabi moto kaka mo moko, kasi oyo ya biso ata biso nyonso eloko moko kaka azalaka na kondima mai ya nsima. Basokolongo bisokolela te. Kozaki Simo Kimbangu, mai kosalisa bato, mai kosalisa bato bongele meso, mai oyo Nkolo Yesu alakisaki mai pa Simo Kimbangu. Alakisaki mai mibale kaka, oyo kaka. À part mai oyo, mai mosusu ezali te. Sasa motuni ya précision, tuna noki noki, toleka. Courage, noki noki, mama. Mpona mai na mabele, papa, nalingi natuna mpona bandeko na biso bazowuta mosika. Namonaka bandeko na biso mosusu azwi mabele kuna, azwi mai ya nkamba to mai mosusu, apoti mabele wana, agroupe yango boye. Eza ndenge nini? Bate oye atuki question moko malamu. Tour moko na ndako ya Nzambe, tata moko ateyaki na ndako ya Nzambe, abiki mai ya nsima, bosalaka mabe, bozwi mabele ya nkamba na mai ya nkamba, bosangi, ezali mabe. Na ndako ya Nzambe bato bayini: "Ah, biso tosalaka bongo, tosalaka bongo, tosalaka bongo." Mais ntango makomi pa papa, papa lobiki: "Kende kodémentir maloba no wana. Mai, mai, mabele ya nkamba osangosana mai tonungu, eh? Mai, mabele ya nkamba osangosana mai, mai ya pompe." Mais kuna kuna teki nini kuna ke mabele eza mapamboli, mai eza mapamboli. Ezala ezala siko ndenge nini ozwi mabele ya nkamba, eza na mai mosusu? Bato biki: "Eh, biso toyebaka te, biso toyebaka te." Kenda kodémentir makambo wana. Donc mai, mabele ya nkamba na mai ya nkamba, un point, un trait. Tokani eh? Mabele ya nkamba na mai ya nkamba, ce n'est pas que mabele ya nkamba na mai ya ordinaire. Un un mabele ya nkamba na mai ya nkamba, un point, un trait. Encore, encore une chose, bate oye, toyokana, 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 batata na ngai, bate oye. Mabele ya nkamba oyo awa, toyoka nanu te. Yoka. Oyoka bosilisa confusion awa boye, confusion nyonso yango ndenge esila. Mabele ya nkamba oyo, ngai moko promotion 112e, nakangi motei moko kozwa mabele ya nkamba, mabele ya se ya mai. Ngai nakangaki, nakangi moto wana, asali mpe mabule mpe atie pembeni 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 na kote. Eza basali toilette, batoilette batata na dortoir. Akuti siko asisa, azo kozonga: "Papa, oyo nini? Oyo mabele ya nkamba, oyo mabele ya nkamba te, oyo mabele ya nkamba ne, papa, oyo mabele ya nkamba te, po ezaka mwindu. Oyo mabele ya nkamba oyo te, mabele ya nkamba." Nazwi yango na bon, awa ndimi mabele ya nkamba, ekende papa de te. Oyo te, limbisa ngai, oyo limbisa mabele nini? Oyo te, batindaki ngai na mboka te, so nakuna na nkamba kuna, mabele eza na se ya mai kote kuna. Mpona yango eleki puissance mingi. Bate oye wana kuna angle mosusu. Tokani eh? So bakangi na basurveillant nota, okobima na mbanza mokolo na kobima mabele nkamba na premier poste, mai ya nkamba. Biso batata kote kuna, bamama na bata bisika bazwaka mai ya nkamba. Bongo to bongo te? Biso batata liboso kote kuna, okenda na libanda kuma, bobimi ti ozwi mai ya nkamba, bakuti yo na basurveillant awa, ozo koluka na se kuna, okunda bapotopoto wana. So bakangi yo, obimi na mbanza. Oyo eza bisiko awa na liboso na libanda kote kuna, mabele euta na se kote kuna. Kuna papa apesaki nzela, bato bozwa na bino mabele wana euta na se ya mai kuna, se bato batimolaki ta bakotisa bisiko awa. So na posa mabele wana eza libanda, bakende kozwa na yo na papa apesaki nzela. Mais soki yo moko oyei bisiko, bamoni yo, obimi na mbanza. Tokani awa na bato osilisi ale toyela. Il faut tobénéficie nango. Toza koyoka bahistoire ya kitoko oyo vraiment makomami ya Tata Nzambe, oyo Nkolo Yesu apesaki mokumba epai na Tata Simon Kimbangu. Sunzulu yevu lusumunu lususumunu tulombele kwa konzo tata lufwete ye yebela mupantalon ya kondo pasuka yevo mukupe kya ndaki ya mbote kya mbote kya nguye musi kanzi kamuyobila esavoko. Samila. Tudi tusambile mujine je wewe Nzambi tatu, mujine ja mukelene musungi wetu Yesu Kristo, mujine ja nyuma mwimpe musambi papa Simo Kimbangu Kiangani. Mama Jose, mama G, mama Giz, mama ya Portugal. Haya mwana kwa mwana fina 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 ma. Basi tete moto musika. Na nkombo ya Tata, chapitre yango ekokoma mokanda ya Masese. Masese chapitre 19 verset 14. Mokanda ya Masese na Kikongo abengi zingana, na français proverbe. Nkanda zingana kapukia kumi yevua nzila ya kumi yeya. Nkanda zingana kapukia kumi yevua nzila ya kumi yeya. Masese chapitre 19 verset 14. Mokanda ya Masese chapitre 19 verset 14. Ok, zingana moki. Molimo Mosantu. Ndako mpe bozwi izali libula uta na batata. Mwasi na mayele auti na Yawe. Nkombo ya Tata mpe Molimo Mosantu, amen. Tusamba mwana tokwadi toseye mwana itata mwanda zelela papa Simo Kimbangu Kiangani Nzambi matondo matano matukutoka befuka ndongo sei mwani mwanda vela papa tunakaka munzetu le bana bako batata balongi mama balongi tweka bokofulike mama mwili mama mwili mwini bana bako tutambula pasivuto awa nsasu le mama nge ikulu sansu la nge bana bako bakala kintungi mkumbwa sei mwani mwanda velela, amen, amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosanto, totangi mokanda ya Masese chapitre 19 verset moko kaka, verset 14. Kuna tozwi nini? Kuna balobi ete mbongo to bozwi ezali libula wuta na batata, kasi mwasi na mayele awuti epai na Yawe. Mbongo to libula to bozwi ezali libula wuta na batata, kasi mwasi na mayele awuti epai ya Yawe to epai ya Nzambe. Loba likambo, sembola. Batata mpe bamama, soki ozwi libaku ekobala ndeko ya kabila to famille ya kabila, famille ya mbongo, bongo to bongo te, kasi mwasi oyo na famille wana kuna azali wuti na Nzambe te. Ozwi libaku kobala mwasi to famille ya Kabila, mais wuti epai ya Nzambe te. Kasi kozwa mwasi wuti epai ya Nzambe eza libaku mosusu mosusu. Makambo mibale. Okozwa mwasi ya famille ya, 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 ya ministre, famille ya mbongo. Mais mwasi wana eza mwasi awuti na Nzambe te. Kasi mwasi, mwasi, mwasi ya mayele wuti epai ya nza ya Nzambe. Tangi mokanda mokanda Nzambe ndenge wana. Ke mbongo to bozwi eza libula uta na, na batata, kasi mwasi na mayele uta epai ya tata Nzambe. Na ndenge nini batata mpe bamama toyokomi bisiko awa esika ya mama Mwilu Marie Kiaba Wanganzitani molongani ya papa Simon Kimbangu? Ya solo, mama Mwilu azalaki mama ya solo. Soki bapesaki medaille, batala babosanaki te, ameritaki kozwa medaille wana, meritaki komerite. Mpo na nini mama Mwilu soko azalaka bamama ya modele ya lelo oyo boye, bino mosala na baetongamaki te? Mpo na nini mama Mwilu na pasi, papa Simon azali Nzambe, aza capable kosala nyonso na koposa wana, kasi azuki bonzambe na ye atie nsima, amoni lokola moto pamba. Mama Mwilu Marie ayebaki mobali ndenge azali Nzambe, ayebaki azali Nzambe. Atungisaki ete yo ozali Nzambe, salaka se boye. Eh, eh, apusaki ye te, ataleka ataleka mobali na ye. Papa Simon Kimbangu abandi mosala na ye, aye kobotama na le 12 septembre 1987. Babana na mama Mwilu basali mariage na bango un certain 4 juillet 1915, basali mariage na papa Simon Kimbangu. Boti bana mibali, boti bana bana misato. Mwana liboso Pax Lokelo Lokelo aboti 1914. Mwana mibale papa Lukanaki Yangani aboti 1916, le 25 1916 abotami. Mwana ya misato papa Ndengele Kontima le 22 mars 1918. Kasi mamwilu na bana misato wana asalaki boye. Tokomi na le, le, le 6 avril 1921, Pasi Moki Mbangu abandi mosala na ye awa na Nkamba. 2 mois après, un certain 6 juin 1921, Pasi Moki Mbangu envahissement saint envahissement mama Mwilu bake kobomba ye na Tadi. Toza ba témoin. Bongo to bongo te? Pasi Moki Mbangu atiki Nkamba awa, atiki Nkamba ake kose réfugier wapi? Na Mbanza Sanda. Mama atikali na mokumba bisiko wana lingomba mokumba kobanda ntango wana Pasi Moki Mbangu azwaki awa ti bakabwanaki. Pasi Moki Mbangu na mwana na nzoto omonaki lisusu te. Pasi to pasi te, kasi andimaki na bana misato, mbongo mbongo te, kolia kolia te, kasi andimaki kobokola bana Nzambe, kobokola banzambe. Mama Mwilu nayebi ete mama Mwilu soki bamama mosusu ya mokili ya mokili ya lelo oyo boye balongaki te. Nani ameki mama Mwilu te, po bayebi ete soki mama akangami, kasi mama na ye atiki na elo eloko baye mondele ayebaki likambo wana. Bamekaki mama Mwilu na ndenge nyonso mpona akwisa eloko wana, kasi ayaki mpiko kotante ye na nzela ya bazamba, komekameka mama Mwilu, kolakisa bambongo ke mama na age nof maboye, à peine mère de trois enfants, obala lisusu te. Kasi ayebaki ete mobali na ngai okisa mobali na ngai soni te. Mpo na nini alapaki ndai ke Simoni ndima mosala nakopesa maboko? Ndai to ndai te? Basi bazokasiki ba mosala moke moke, akeke sasa moke moke, akepa azoboya mosala nini, azokobanga mosala ya pasi. Kasi ntango basonda Nkolo Yesu na butu, mama moko ya respect atu mobali na ye ezola yo akoma tobenga mobali na ye zola do bolingo na ngai ezola bino nani bosololaka ntango nyonso na butu? Abi ah mama, mwana bomelo ezali te, tosola na Nkolo ye Yesu, likambo na Nkolo Yesu apesa nga mosala, mosala ngo ezali ya pa ya pasi. Yoka mwasi ya mayele, mosala eza ya pasi. Mobali na ngai, ndima nakopesa yo mabo maboko. Tala mwasi ya mayele, mbongo to bozwi eza libula wuta bata batata, kasi mwasi ya mayele wuta epai wapi? Ke ezola bolingo na ngai, ndima nakopesa yo maboko. Ndai to ndai te? Ata pasi, ata kozanga, ata konzala, akangaki motema. Mamwe kobeta ye, kosala ndenge bato bato balingi kosala, kasi akangaki mote motema. Donc bamama boza na mokumba. Mama Mwilu ayaki mpiko, akwesamaki te. Bamekaki ye kolakisa ye bambongo, kopiege ye tina nzela ya bilanga wani. Babengaki soki mama Mwila asumuki kaka, esili nango, bazwi eloko wana. Tolandi e mama Mwila alobiki antuka antuka, nakobebisa te. Akangaki motema kino tokomaki mokolo ya yenga, le 26 avril 1959, nde Mamwila alingaki atika biso. Mokolo ezalaki dimanche, akufaki deja, kutu akufi deja, baleli ye, baleli ye, sukasuka alamuki. Mamwila bokotana pasi moki mbangu, falaki libela, kasi maloba na ye ke: "Simon, kanga motema, ngai na yo rendez-vous lo lobi, lelo te." Alamuki lisusu bate oye akufi deja, po mosu akufi akuna monde mosusu. Maloba na ye ke: "Simon, ngai na yo tokutana kaka lo lobi, zela kaka lobi, nakoya lobi, tokutana ngano lobi." Azoki soki olamuka susu na tokomi siko nde lundi le 27 avril 1959, Mamwilu atiki biso sikoyo ya solosolo, nde lundi le 27 avril 1959 atiki biso. Question ekozonga na deuxième examen, ekozonga na deuxième examen po na esili te. Question na kotuna oyo ekozonga na deuxième examen: mama Mwila atiki biso date nini? Atiaki biso lundi le 27 avril 1959. Ezalaki mokolo ya lundi, lundi le 27 avril 1959. Bakundaki awa le 29 avril 1959, nde akundamaki. Akufaki le 27 avril 59, nde bakundaki ye le 29 avril 59. Ok, le 27 avril nde akufaki wana. Date boyebi yango malamu malamu. Bato mingi balobaka ete: "Ah, mais ndenge nini mama Mwilo, mobali na ye na Mbanza, ye bakundaki ye bisika oyo awa?" Moto te, moto na te. Ndenge nini mama Mwilo, mwasi ya Molimo Mosantu mobimba, kasi mobali epai, mama epai? Réponse yango oyo: soko mama Mwilu akundamaki na Ngombe Kinsuka, mpamba te na ntango wana tozalaki na se ya mibeko ya Babelge. Nkamba motandika kuna te. Yango siko awa ezalaki siko cimetière ya bato ya mboka. Nde ntango mama Mwila akufi, baya kotia ye bisika oyo awa. Nazongi lisusu, mingi batunaka. Yandon. Donc nsima ya mibu 40, après 50 ans, après 50 ans akufi, après 50 ans après, ça va, nde basalaki exhumation ya Mamwili, nzoto Mamwili. Après 50 ans basalaki exhumation ya nzoto ya mama Mwili. Ezalaki un certain 9 octobre, 10 octobre, le 10 octobre 2010, 2009 pardon, le 10 octobre 2010 basalaki sikoyo. 9. 2009 pardon, le 10 octobre 2009, le 10 octobre, le 10, le 10 octobre 2009, le 10 octobre 2009, ça va, le 10 octobre 2009, nga naza présent. Exhumation. Nde basali sikoyo, esali nini? Soki mamwila mabele ye tokani mambo, ça va, ozokoma le 10 octobre 2009 basali nini? Bakundi nzoto mamwilu na se mabele, oui. Eza banini mibale esalemaki, eza jubilé na Jubilé ezalaki na avril 27 kaka même. Nani babolami yango nde exhumation yango wana nde esalemaki na le 10 octobre, mais ezalaki na 2009 te. Oyo esalemaki na 2009 ezalaki jubilé. Esalemi awa na Le 27 avril yango ezalaki na jubilé. Le 27 avril. Oyo toma mwili mais esalemaki te. Etikala meme ane wana kaka nde na octobre nde basala bongo bongo te mosusu. Na cinquantenaire ne kaka jubile ezalaki kaka nabungi te. Ezalaki kaka cinquantenaire mama. Bato oye esili toyokana malamu malamu. Yango natiki natiki makambo ya jubile mpo compliqué mingi. Natiki makambo ya jubile, napesakaki ete mama Mwilu après 50 ans basalaki nini? Basali nzoto ya mama Mwilu esalemaki un certain 10 octobre 2009, ezalaki mpe samedi. Olandi, ezalaki samedi. Ngai nazalaki présent, natelemaki, natelemaki biso na bisika fulu ezali kote kuna awa, ezalaki plein bisiko awa, plein. J'étais présent. Tokani ye ntango tozwi mamulu bisiko awa, bazwi nzoto na ye, bakei na ye, bakeli mago ti na welo, balusi ye ti na plein poste. Après akoti na mba na mbati, nazalaki présent. Tolandi ye ntango akoti na mbanza kuna. Tolelaki samedi na mbanza biso nyonso na butu butu nyonso wana kokolo kofuka banzoto mamwili. Soki soki bureau pa directeur mona photo na ye, bafingi bafoto, bakangi photo ya monene na bureau pa directeur kuna ezali kuna. Tolandi ye samedi, tolelaki na mbanza na dimanche nde lundi le 12 nde akoti sikoyo esika mona mobali na ye. Tolandi ye donc le 10 octobre 2009 exhumation, le 12 octobre na 2010 wana kaka nde akoti esika mona mobali na ye. Inhumation. Moto wana yo na nga na ngai, tata na ye tata Fuka, mama na ye mama Tuba. Mama Mwilu, tata na ye tata Mfuka, mama na ye mama tu Tuba. Mama Mwilu azalaki na basœurs na ye mibale ya basi. Mama Mwilu azalaki na basœurs na ye mibale. Ça va? Abatamaki ye moko. Nabiki papa mama Mwilu basi mibale, ok. Moko mama Kwakiadi, mosusu mama Masala na mama ya Nkolo Yesu ya Bayuda kuna. Komoni nani? Mama Marie, eh? Bon, mama Mwilu ko mosusu nani? Nalobi awa ete mama Mwilu akina basœurs boni? Nani na nani? Mama Masala moko Kiadi, ok. Parce que mama Mwilu ya Nkolo Yesu Bayuda kuna, ye bazali basœurs mpe mibale. Mwana liboso, grande sœur do mwana liboso mama Elizabeth, mobali na ye mama papa Zakari wana boyebi e. Ale mwana mibale sikoyo nde mama Mwilu. Après sikoyo mwana misato nde mama Salome, mama Yakobo na Yohane. Mama Maria, mama abotaki Nkolo Yesu Bayuda kuna, akili basœurs mpe mibale. Mwana liboso mama Elizabeth, eza bongo te? Mwana liboso mama Elizabeth, mobali na ye papa Zakari, baboti Jean Baptiste. Eza bongo te? Mwana liboso mama Elizabeth, mobali na ye papa Zakari, baboti Jean Baptiste po toyoka Yohane Mobatisi. Okani tokani e nalobi ke mama Mwilu yambo abalana to liboso abalana na papa Simo Kimbangu, azalaki liboso mobali ya mwasi ya bato. Papa mama se bakomaka no te, ozokoma mais ovandi position na biki te na eloko moko te. Ozokoma mama Mwilu liboso abalana na papa Simo Kimbangu azalaki mwasi ya ba ya bato, mwasi ya bato te. Komo mobali na ye papa Mpata Miambongo, papa Mpata Miambongo. Ndo mpe ntolo. Ça va? Mama Mwilu liboso bongo. Ndo mpe ntolo. Mpata Miambongo. Ndo mpe ntolo. Ndompetelo, ok, eh? Papa Mpata oyo ya papa Mpata Miambongo Dompetelo na mama Mwilu babotaki mwana moko ya mwasi, kombo na ye mama Kwakiadi. Non, papa, pardon, mama Kitudia. Kitudia Neli. Oui, Kitudia Nelly, oui. Mama Nkitudia, papa Mpata Mbongo na mama Mwilu babotaki mwana moko ya mwasi, mama Nkitudia Nelly. Papa Mpata Mbongo, grande sœur ya bapapa. Oza ndenge mosusu mabino ye. Ozomona eh? Ale mama wana date abotamaki nde nasimbi te, nayebi nayebi yango te. Date akufaki nde eza bisiko awa, akufaki le 6 octobre 1992. Mama Nkidide wana akufaki le 6 octobre 1992, mbula moko na baleki na ye. Le 6 octobre 1992 nde mbula otiaki biso. Le 6 octobre 92, mbula oyo mama Nkwakia, mama Nkituda Nelly atiaki biso. Ok, batie encadrement na cimetière na ye. Mwa liboso mamwilo nde ye wana, tata na ye papa Mpata ya Mbongo, mwasi mwasi mobali liboso ya mamwilo nde papa na mwana botaki nde ye wana. Atiaki mwana te, amibotelaki te, akufika bongo. Tolandi ye, amibotelaki te, akufaki le 6 octobre. Papa Simon, tolandi ye, tolandi ye. Bon, Wemba deuxième. Wamba ya deuxième. Bon, tokani eh? Wana Kimbangu Simon Kisolokele. Bisiko awa bacimetière wana kuna wana nde basala pasi Kimbangu, basali na ye. Tomona kuna papa John Mayanga aza wana na papa Sola Emile, kuna mama Omenga na Clémentine, ti mama Mikala, ti bongo na bongo. Ndangi. Tokotanga bango ntango tokoleka. Tolandi eh? Aki ministre. Tolandi eh? Ye bakufa bato bakotaki bisiko awa. Bate oye. Donc pata Nzambe azali ezali te. Donc soki bana mibale wana so bakufaka te, le passe moki bangi na kaka. Tolandi eh? Comme dit Pax Lokele, Pax Lokele, Pax Lokele Wamba, papa fils. Donc soki avant atika biso, papa mama aza biso na envie. Mais azo porter garde ke ngai nde ngai nde ngai nde mokolo lingomba. Mais papa mama aza na envie nanu. Pardon, otambola ke ngai nde mokolo lingomba ngai nde. Mais talaka makambo ya Nzambe alongoli avant. Kufela bar. Eza lokumu. Mwana ya Nzambe kufela bar. Bakundaki bisiko awa. Date akufaki depuis 1965. Akufaki na 65. Ça va? Oyo mona cercle mosusu oyo kuna. Mettez wana sikoyo. Premier dirigeant ya chorale Yelo Telemi. Bazola Jean Pierre nde ye wana. Tata moko tata moko ya ndenge mosusu. Ntango ozoyemba nzembo to atili atili to yemba bazoka vraiment ti soki eh tika tika. Nzembo eza bongo te. Wana. Ozoyembisa nzembo, soki ozoyemba nzembo. Soki amona ata na maki ezali bongo te. Sauf tika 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 tika. Nzembo ezali bongo te. Mpona nzembo ange apesi. Mpona bongo te. Na ndenge bapesi yango. Mr. Fwasi, Mr. Fwasi. Mr. Fwasi. Où? Wapi? C'est lui, non? Non, oh dragon. Oh, on voit ma dragon. On voit ma dragon. Papa John yeyo. Sasa pasi Kimbangu. Batata tokende bokotikala batata bokotikala te. Eh? Omoni eh? Oh papa Ndangi Pierre. Mama Diyo. Omoni? Papa Ndangi Pierre yeyo. Photo photo Pierre na kati photo Pierre na kati kuna photo na kati kuna. Ana kati. Papa Ndangi Pierre. Mai 2001. Biso tokundaki na komisi na biso. Tokundaki mama oyo. Tosoki mpe nzembo tosoki mpe nzembo. 8 mai 2001. Biso tokundaki biso. Mama Isako. Toke toke. Mama Isako. Papa révérend Silu Makola Lungisa Jacques. Ça va? Papa Silu Makola Lungisa Jacques. Question oyo examen question. Oyo deuxième examen. Biloko biloko makote kuna nanu. Makambo ezo ezoleka. Tata oyo azalaki tata moko tout à fait savant. Auparavant azalaki azalaki biso protestant nanu. Mais pasi moko mbango na bonzambe na ye abe akomi kimba kimbangiste. Une tête, je vous dis une tête. Tata oyo. OK hein? Donc moto na mayele. Pa mwongo. Makambo ezalaka biso kitoko ezoko bakombo belekaka awa oyo batangisaki ye bible so bazokoka likambo te bazopota na bango na bango oyo ezaka boye oyo ezaka boye soki soki bakozwa tata oyo papa papa nsilo oyo bakoki kozwa ye papa nsilo likambo oyo tozoloba awa ezali ndenge nini safani nieti oza na bible wana oza na bible wana bible nano tanga mokanda boye wana chapitre boye ta batanga ti omoni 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 tata oyo donc savant ntango otanga bible ntango otanga mabe seke tika tanga malamu eza bongo te oyo bongo te tanga malamu ah oza na raison mais yeza na bible 6 toyokaka pa benansilu mwana ye kasi akoma na 26 tolandi eh mais tata oyo je vous dis que une tête côté bible en tout cas yebaki bible akolaki akolaki akomaki mama mbuta omonaki photo na ye na banze omona photo na ye akomaki mama mokolo mokolo vraiment eza na bureau kuna soki bo rappeler donc tata oyo nde directeur papa donc ye nde formateur na ye nde tata papa Nsili Makola alongisa Jacques histoire na ye tozongo so ndambo tata koma na esika mosusu kuna histoire na ye baza mibale awa oyo nde mwasi na ye Ndiwantesa Diawalanga. Nde directeur ya liboso ya école biblique. Ah, na zero ale kuna sikoyo batumbaki nzoto na ye nde bayi nango bisiko awa bapuse ndenge bisiko nde bakundaki bisiko awa papa apesaki ordre bakunda nzoto na ye toni eh? Mama Farel awa aza américaine ntango akufaki avant akufa maloba na ye so nakufi nzoto na ngai ezonga na mabe oyo bolanda cimetière oyo omoni awa ezali nde omoni ndako ya nzambe tosaki plan wana ye bakotaki bisiko awa Jean Das Ndonzoao papa Jean Das Ndonzoao ibatisaki plan ndako ya nzambe plan temple wana ye oyo architecte asaki plan ndako ya nzambe Jean Das Ndonzoao ibatisaki siko plan kuna bakomi bozwi makambo awa kala mingi te nde asala exhumation nzoto na ye nde eye na nkamba awa batiaki bisiko awa Lumwene dio. Mama Sidoni Lumwenidio. Diambu. Tata moboti akufana kisasa kuna bakunda bakunda kisasa kuna nsima nde baki kodetere ye kuna balongoli ye kuna bakotia ye bisiko awa nayebi te nayebi mama malongo tata ya boti kombo ya papa Révérende Manfu Malongo tata aboti bokomaka kitoko olandi ata sika eleki yo tosala boye bate oye ata sika soki elekaki soki elekaki yo wana naza motema mabe te mwana ngai ayebi ngai mwana moko azali ayebi ngai mama nsomi oza wana soki elekaki yo wana ata na tata kozonga apele ngai Na nkombo ya tata mwana mpe molimo mosanto yambo tobanda tanto tokoya Toko na mamwili wana, tata moko alandi nga mbangu na nsima kuna. Soki tokonaki discussion basimi malamu te na ntina ya mabele ya Nkamba na mai ya Nkamba, nalobaki bien ete mabele ya Nkamba basangisaka yango na mai ya Nkamba. Basangisa yango te ke ozwa mabele ya Nkamba na mai mosusu, ezali bongo te. Mai ya Nkamba na mabele ya Nkamba osali osangisi bongo to bongo te, oconfondre te. Mabele ya Nkamba na mai ya Nkamba basala nini? Basangisaka. Ce n'est pas que ozwa mabele ya Nkamba na mai ya Tunungu, jamais ekobonga te. To mai, mabele ya Nkamba na mai ya pompe, ekobonga te. Kasi kamata mabele ya Nkamba na mai ya Nkamba, sala boni? Sangisa. Encore bamosusu basalaka nini na ntango mai ya Nkamba esi awa? Quatrième site, cinquième site, isiko awa babengi nkombo Zumbu Diakela. Zumbu, Z U, Zumbu Diakela, Zumbu Diakela, Zumbu, Z U Z U M B, Z Z, lettre Z ya suka, Z après I, Zumbu, Zumbu Diakela, Zumbu trait d'union Kela, Zumbu Diakela. Ok, Zumbu Diakela, ma bienvenue. Hein? Zumbu trait d'union Diakela. Ok, alobi siko awa tokoma chapitre oyo, loyembo ya Dawidi, psaume, kunga Davidi, loyembo ya 78, nzela ya liboso, nzela ya 80. Psaume 78, verset 1 à 8. Awa même pas 1 mètre, même pas 1 mètre nga na ye. Psaume 78, verset 1 so na 7. Psaume 78, ezaka ye moko. Psaume 78, verset 1 à 7. Ok, barefera, tokozwa arriva nsima. Tanga nani? Nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Loyembo na kokanisa na Asafa. Ok, Exode chapitre 14, verset 16. Exode chapitre 14, verset 16 virgule 26. Exode chapitre 14, verset 16. Ok, Exode chapitre 14, verset 16 virgule 26. Ok, wanzole wa Mose kapu ya 18, nzila 16, tulabukidi nzila 66. Wanzole wa Mose kapu ya 18, nzila 16, tulabukidi nzila 66. Ok, zosusu mokanda ya Mituya to Nombre, Mituya, wanya wa Mose, wanya wa Mose, Mituya, Nombre en français. Papa, Exode. Wanzoli wa Mose. Complétez même. Wanzoli wa Mose kapu ya 18, nzila 16 na te labukidi 66. Ça va? Allez, wanya wa Mose sikoyo, wanya wa Mose, Nombre na français. Wanya wa Mose kapu ya 17 dia, wanya wa Mose kapu 17 dia, nzila tete nzila 11. Nombre chapitre 17, verset 1 à 11. Ok, Nombre to Mituya, Mituya chapitre 17, verset 1 à 11. Muki Kongo, wanya wa Mose kapu ya 17 dia, nzila ya ntete nzila 11. Ok, allez, tanga, tanga, tanga sikoyo Exode, Exode 14 wana elobi nini? Allez, tokei, tanga sikoyo. Bana batanga nzela epai ya Moïse. Oyo neti ebale yango yawa, tokei. Tombola lingenda na yo mpe Atomboli. Sembola loboko na yo na likolo na mai mpe kabola yango ete bato na Isalaele bakenda na mokili mokauki kati na mai. Abeti oyo nzete ya Moïse yango, abeti mabo pan ma esali eka na se kuna, ekauki. Ngambo oyo mire mai, ngambo oyo mire mai etelemi. Ale, bana basali bale baleki. Basemaki nini? Lingenda. Telemi wana kaka, tosamba mozola kwa sei mwane tata mwanda be Nzambe tobete bana bako tuli makuleki tweka kufuluka Zumbu dia Kela. Muwa lusasu mambo makulu kulu kia Nzambe tokadi buke to na sukundu mukumbwa sei mwana mwanda velela amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu, totangi mokanda ya loyembo ya Dawide ya 76 nzela liboso kino nzela ya sambo. Tango na mokanda ya mibale ya Moïse, Exode chapitre 14 verset 16 tokomona verset 26. Tango mokanda ya Mituya chapitre 17 verset 1 à 11. Mpo na mokanda loyembo ya Dawidi toyoki malamu kuna yali nzembo ya Asafa. Tala professeur oyoka siko makambo yeli bisiko awa kotanga esisili deja. Tala siko professeur nzembo ya nzembo ya Asafa tolandi eh? Asafa soki moko kati oyo bazwaki bayimbaki banzembo na ntango ntango bana Israël ntango te ndako ya Nzambe bakisa commentaire oyo kati ya mokili mobimba bato mibale kaka to mabota mibale kaka bana Israël na biso bakimbangiste ntango oteya ndako ya Nzambe bakisa commentaire na mateyi no ya mokolo ya yenga mateyi no ya psaume to nzembo tolandi eh? Ntango apesi programme ya koteya ndako ya Nzambe mokolo ya yenga, lobela boye, Batata mpe bamama, kati na mokili mobimba, mabota mibale kaka, libota bana Israël mpe biso bakimba bakimbangiste. Banzembo na biso eza banzembo compose te, ete ole otondi ale ozokoma nzembo un un bana Israël selon likabo ya moto na moto. Totanga mokanda ya Baloma chapitre 12 verset 6 à 12 kuna likabo makabo ndenge na ndenge. Oyo aza likabo ya kozwa banzembo azozwa banze banzembo. Bana Israël susu chaque likambo avant esalema ale moko azwi nzembo na likambo wana. Mpo nini bato basosola. Tolandi eh? Bana Israël susu ntango babimi na mokili na Egypte kuna ntango bazo koya nde bazwi sikoyo nzembo wana bato bayembaki nzembo wana bayembaki nzembo wana nde Asafa to bana Asafa bayembaki nzembo wana na ndenge nini? Nzembo na ntina nini ya nzembo oyo totangi? Mpo ete bamoni bolamu oyo Nzambe asaleli bango kobanda Egypte kino nzela nzela, bakanisi ete Nzambe azali, azali, azali bola, bolamu. Na bongo, mpo ete makambo oyo tomoni ebunga te, etika lokola heritage na biso, tosala sika boye nini? Toyebisa yango na bana na biso, bana biso, bana biso toboti bana biso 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 mpe na bana na ba na bango ainsi de suite. Likambo ekobunga ekobunga te. Tina nzembo oyo donc makambo biso oyo biso tomoni mpe bo Nzambe asali biso makambo Nzambe asali biso oyo tomoni oyo toyoki oyo tosimbi tobomba yango ho te, toyebisa bana na biso bana biso lisusu bayebisa bayebisa bana na ba na bango bana bango na bana bana oyo bana bango na bana oyo ya bana na ba na bango. Likambo ekobunga ekobunga te. Tina nzembo oyo nzembo toyokaki nzembo oyo bamelaki masanga te me bakanisaki bolamu oyo esali tata Nzambe epai na bango. Mosali bolamu obosana ye obosana ye te. Donc Nzambe asala bango bolamu mingi boboto mingi na nzela abiki histoire oyo en tout cas un un po te bunga te nayebisa mwana na ngai mwana so asala nini ayebisa susu mwana na ye bongo na bongo ekobunga ekobunga te. Loba likambo sembola. Tata bamama toye kati na esika oyo awa likambo oyo omonaki oyo oyokaki oyo bayebisaki yo kobomba yango te yebisa bana na yo bana oyo na bana na bango bana bango na bana na bango bongo na bongo moye likambo ebonga ezali te. Tata Nzambe amonaka na mosika koleka biso. Soko yo soko ngai mayele na ngai to miso ezomona kaka sur ba classe wana kuna mais pasi boki manque ngani tina extremité de la terre azomona so atali vraiment boye nyonso nyonso na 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 continent so azomona yango neti so neti batie vraiment boye so atali vraiment boye nyonso koto azomona yango tolandi eh alors ayebaki na bolamu ete un jour nazali Nzambe ngai Diangienda kasi un jour nakotika.